Subscribe to Raymond News, the channel of God's voice. God bless you. Nde mwana bébé na komona na poitrine na ngai mwana bébé akangama ngai na poitrine na ngai nde tant na mona ibongo na rêve babinde ni mwana bébé okokangama na poitrine na se mwana na bébé akangama na tona na bande na nga kotambola na ye na bande na kosala makambo nyonso na mwana na bébé partout na tambolaka na zaka na ye wana na rêve skoto na komotuna nzambe pona ba faux cheveux nde nzambe olakisa baninga alakisa penga mengai na zaki na distraction siko na lobi na côté pe ba prière wana na bino nzambe pe alobelanga les choses cachées nzambe azobe baninga nzambe obenga 2002 2019 alobenga concernant ba beauté concernant ba soupe ba faux cheveux na zaki na kati ya distraction ina yeba nzambe penza azobe baninga lobela penga nde na butu tant na yeko mona mwana bébé na tolo nanga na yeko longola mwana na bébé na okaki somo de tant na longoli mwana na bébé na bwaki eboye na table ezaki su mwana bébé te eyaki kobongwama barrette oyo omoni na kabelo ya liboso oyo barrette obiso basi totiaka na sima suki nde kolongwa na longoli mwana wana leta na bwaki eboye tout à fait kabelo oyo bino bomoni barrette wana ezaki nde na mwana wana ebande ko présenter kabelo oyo barrette wana nde mtu esimbaki mwana wana ezaki force ya mwana no afandaki na tolo mais na monaki ye mwana leta na bwaki yango nazo bwaka yango nde ebimiseni ngai barrette oyo naki ko partager yango pe na papa na bita makambo na moni mwana bébé afandelanga na tolo mais leta na longoli mwana ekomi barrette papa na sagesse to kwa pesa homme de dialobi ezali omoni ba faux cheveux loko tunaki nzambe nzambe la kisio yango nde efandela na mutema ezaki eloko mo o adoraki yango et comme eloko mwana loko la enfant chéri o afandela ki na pratique na yo nde partout loko bande ko tsango na mutu partout bande ko tambola na ye siko nde afandela nga na mutema bébé pemza bébé onga na mema baneni na tcheti saji baneni wana en bref o nzamba la senga premier jour après na kine na kangisa ki ba perruque nyonso ndengo moni na bwaka ki onte na tcheki on bandeli ya entrée donc après bana bazali na ba mèche na mutu na bino et bon na fungola pe bana po papa asa la prière ya ensemble na biloko to tchaki na mutu nde papa ayaki les jours on tourne le bana c'est papa pour na bongisa bana kwa bana ndoki l'école il faut na zwa temps ba vendredi na bongisa ba moko eko sa nini na butu wana to na boki ba biloko ba beauté na eko mona ba eko lakisa ngai mwana mwasi moko alai nanga na mbeto mais elongba lakisa nga na boye na yebi mutu ango na boye na yebi mutu alai nanga na mbeto na yebi bien mais na rêve bazo lobalanga makambo ozo mona ya ba faux cheveux nazo lakisa yo il faut olobango babinanga il faut loba to babinanga il faut loba na yoka ika voix na mona mute na yoka ki voix na sima ya voix wana na eko mona mwana mwasi mwa alali pembe nanga azo loba na ngai yebaka makambo yo moni tant ko ozo sisa ko loba nde ba bino oloba ngo tant ozo sisa ko loba ngo ozo kufa naki kola musa papa na pesi papa message nde na mona rêve nde babina loba nde pe na moni mwa mwasi mwa alali pembe nanga na yako comprendre et pe azoza be nde bande ko lala nanga pona bande ko tia babiloko na e ba make up ba biloko nyonso obiso basi to sala bande ko tia tant nde na zwi mokano ya ko bimisa pona bimisa ki ba rouge à lèvres tant na bimisi na kanda wana nde ayaki penza kola nanga po enchaîner nga nde aboma ngai eleki to nazwe pe tant ko bondela nde kana na ba repentance tango eko salisa na Yesu kufanda nazo sakaka nazo renoncer nazo leaka miséricorde nzambe na eko mona na lali bien aimé mama nga na oloba nanga tango yoko tiango so nzamba permettre nde ka Saint Esprit ko sunga yo oyeba kozwa ba point sincère
oyeba ko traduire yango otia yango peut-être pe ko sunga bana nzambe ndenge ko traduire na ndenge otia mosusu ko sunga pe bato ebele témoignage eza bato basala na sentiment te moto asala na conversion à Saint-Esprit mpona kozwa mokano soki moto asali na bonzoto 2-3 mois aozongela mais so moto pe asali na conviction à Saint-Esprit il peut demander le Saint-Esprit parle-moi. Quand Nzambe sko akolobela ye révéler les choses cachées ou a révéler nga nde moto akozwa mokano ya libela moto otinda ete. Après comme je suis en prière, j'ai en train de prier, j'ai en train de demander toujours la miséricorde de Dieu. Naye komona na lalaki bien-aimé. Tant on a lali. Naye komona bana baso bazaka na ba faux cheveux ma sœur. Na moni bana basi ane belé na kati ndako moko bo eza témoignage nyonso nazo beta ya mutu te. O na yoki na ba réseaux sociaux te. Nazo beta ya nga moko tanga pe na tuni nzambe. Po na yebisi nzambe yo zo lobela ba ningo yo lobela pe ngai. Nga pe nazwa part na nga o ezo ute pai nao. Nde na loba na senti chair de poule. Mbala moko na lali na yemona na ndako wana ya munene bana basi ezalaki epele bana basi ebele na ba faux cheveux ngai moko pe nazalaki na kati ya ndako wana sikoyo bana basi bazobeta bango na mabende nde toloba ko akoni ya munene una kopesa exemple ba balai oto baleke nango awa balai wana siko longola ka place to baleke balai normal tijuana na rêve na mona ki ngo mabende bazobamba na mopanzi mutu azozoka te bazobamba mabende wana kati ya mutu azozoka te baobamba banani bato bazana ba faux cheveux pona nini na monji wana bazoyeba ke bato bakomi kozwa mokano bazoboya ba faux cheveux siko bazobeta bato nga nazalaki ya kotelema mais place bazo beta batu nga na koma eko nazo serve nde bazo beta batu mais na pembe na ngai nazo loba makambo nzambe atalisi ngai Yesu Masiya ndaza témoin na vision oya la kisa ngai na moni ndeko na biso to bande ko linga mingi nga pe na linga ki mingi liwa na epesa nga pasi makasi douleur mais ko eze volonté nzambe to tika nyoso na maboko nzambe na komona ne bien-aimé sœur Marie Misam atelemaki pembeni na nga yende azoko surveiller ngai azaki na ba faux cheveux wa bande ko tia ebele azoko mvute ngai le temps bazobeta baningo bazali na faux cheveux Marie Misam bazaki en face na ngai abimisi misu azako mvute boye liboso na ngai mais Dieu merci na kati ya rêve nazo sentir kati na nga nazoba oh mais Marie Misam bakufati ndeni nazo mvute ndenga tiaki misu na kati na nga bien-aimé na rêve nazo ki noka ko banga penze salenga makasi après tant même ça nazo mvute wana bazo beta baninga liboso na nga na kati ya ndako wana ndako ezaki ya kokanga ezaki prison biso atotiaka ba faux cheveux tozaki na prison l'état bazo baba biloko bazo beta nga nazo lenga po bako beta penga mais bien aimé na kati ya rêve na ndako wana ba beta engate pourquoi ba beta engate na mutu na nga naza na suki na nga naturel po esi nazo ki mokano esi na bimisa ki papa sala prière abimisi to kata ba suki wana to bimisa ki yango nde eloko ebiksenga o ba beta engate mais na tikala eka Marie Misam bazo mvute mais ezaki susu na autorité likona ngate presi na bwaka ki ba biloko na ba on a rêve na za suki polele après na komona porte fungwami na kimi porte ne fungwama ki mupepe mte fungola e porte mupepe fungola porte pou ton porte fungwami ngape nde nazaki pembe na Marie Misam ezoko eloko moko ebimisi na bimi pe kwa mupepe wa na kei tant na komo kima mama tang nazo kima nzela na nazo kima mabaku ba ekoloba nanga omoni nzela oyo ezaka na mabaku mais soko persévérer okoma tina suka balasinga soko na suka mabaku ezaki sute tina suka après na ekomona ya nanga o ateyanga Yesu na ekomona ye azaki na loboko ya gauche
place oyo azalaki lokola zamba bisika moko ya bien te. Après na rêve balobi na nga nazwa ya na nga nazwi ya na ngai na ye na liboko ya droite, liboko ya droite ya balakisi nga bandako babi na nga omoni bandako eza pe ya na mais il faut alongwa na gauche aya na droite. Bien aimé omoni biso bato to tiaka ngai disute po nga si na bimi tant tozaki na monjo ande to ndo tia ba suki ba faux cheveux. Bien aimé nzambe biso tozaka na kaya gauche, tozaka na kaya gauche kaya moyini. Siko na rêve babi na nga ya na nga pe falongwa na kaya ya gauche aya na kaya droite. Nde na kaya droite eza na bandako. Bien aimé na monaki bandako. Wa promesse ba pesa kinga wana eleki. Tango eleki na lamuki na ebisi papa to partager po nango na bondeli nde pe naza na continuer kana ba prière po na okena ba prière en 10 mois. O penza ndenge nzamba ba na naza na distraction te. Musala nzambe eza bitumba. Eza na kati ya bangwasi, eza na ba rejet, eza na ba fardeau, yango na baki non na bande ko lukelonga nzambe na makamususu. Tango pe nzambe azolobela baninga na profiter pe na binonga pe na tout na sujet oyo. Nde maser na tout na sujet oyo makambo nga na mona. Après ndeka na musi na ngeza na se na bande ko sala intercession na kati ya mutema. Le temps nazo sala intercession mama nzambe wana akosaka te. Si tu pries dans la sincérité, si tu pries dans la vérité, nzambe relation nini za caché. Nazo eza na lalite misu nangeza polele. Na bande ko intercéder pe na oloba te na kati nanga. Na ozonga kwa na ba repentance. Na mona ka lokwa moi lokwa moi ponge sale ko yi banga na lala ki pete. Na ekomona na entrer nanga ya ndako serpent. Serpent wana zalaki mulaya kokoza la 15 mètres depuis na entrée na ngai atiki salon na nga atiki aleki couloir aleki chambre jeune garçon akoti na côté nga nazaki serpent bandi kuna ne bandeli ti mutu na place nga nazo tia mutu nde na oloba bona omona serpent zaki munene abandi na entrée ndako ti na chambre place nga na tie ponji na se place nga na tie ponji na se. Bae koloba nanga te loko bandai ko tungisa o. Te loko bandai ko tungisa yo. Yango yo serpent. Nde naza na possessif ya délivrance. Nazo prier pour non papa azo prier. Na benga epe musai na nzambe pour malgré tozo sela nzambe mais ezape na ba o baza bene malgré toki na bekodi tozai bana mke depuis ba 95. Toko na via permanence na ko na via bonzambe na ebi na makambo ya ba boîte te vi na na ko na intercession vi na na ko na protocole vi na na ko na monitrice école de dimanche vi na ngai na sepela mingi intercession oko pesa nga punition prier 5 heures du temps et pas na ngezo kwa bilei na ngai na omona ko te sengo yango wana na bena sala témoignage oyo na pesi mama na ngai bijou na pesi ye témoignage oyo yende ayebi nde nyako yo ko bongola mais après tant na zena ba prière ane na ndo prier avant wana nde naza na mus na se na mona ki pe mutu kana ndako na ngai ye patie mus na se atie mus na se moi mobile moko za jeune quand ndenge mus na ngeza na se pa na mus na se na tiki mus na nga na ke pembe na ye na ke koloba na ye sujet na nga ya prière tant na loba ne sujet na nga prière lobi o kasi yo sujet o so pesa nga ngoti bien aimé tant to bondela na bandako na biso soko zo sela nzambe solo bien aimé to zala kana emo na kati ya ndako akoya na forme okola mutu mais mutu te po mutu na mona une éponge ya fanje zo kwa jeune garçon moboy ye paza na lokwa aza na retraite nga naza na retraite na nga na ndako na se na umela nango na moni pe mutu na rêve ye paza na retraite okwa ngai na ke ko pembene na loba mon frère sunganga pe na peso sujet na nga na pesi sujet liboso tant na pesi ya mibale abi na nga sujet opesi nga liboso so pesa ngati
bien aimé na continuer na témoignage boyeba nini o nzambe asali nde nini na monaka mingi naza na ngani sika ya royaume te nde nini pe nzambe tant nazwi décision nde nini nzambe olakisa nga naza na sika na royaume nazobetela bino nini oyo nzambe azosala na bomoi na toza bato masumu mais tosala effort sur 100% tozata na 80% za malamu po lobi to matana trône na nzambe po biso vision na biso mission na nga nazotesa no mission nini etinda nga na ninga kotambola na sainteté mission nini etinda nga na boya nakima masumu nazotesa no nde na yamba Yesu apesa nga promesse nini nazosala troisième audio amen.